motema nange boy nyonso eponiyo osalaka ndenge nini otia kimia na motema na ngai wapi bato ya mayele bakolomboka bayeba banda makambo mbaya kotala moto asuka akomi okamba bato efase yanga bamovesu beni kondima nanga emati lisusu nakanisaki ozali elima nzokotambusinga na mai efase yanga bamovesu beni esengo esilaki ezongi lisusu nakanisaki oye kosalaka mabe nzokosalelinga bolamo nga nandimi okosala tango nalembi nandimi okosala oyo nakoki te nandimi okosala tango nalembi nandimi okosala ye oyo nakoki nabandaka kotambola ata namoni nzela te pote nayebi okofungola nzela kaka ntango nazotambola wapi bato ya mayele bakolomboka bayeba banda makambo boya kotala dawidi abeti goliate efase yanga bamovesu beni esengo esilaki emati lisusu nakanisaki oye kosalanga mabe nzokosalelinga bolamu efase yanga bamovesu beni kondima nanga emati lisusu nakanisaki ozali elima nzokotambusinga na mai nga nandimi okosala ntango nalembi nandimi okosala ye oyo nakoki te nandimi okosala ntango nalembi nandimi okosala oyo nakoki te nalobaki yo tuna nga nini po pasi nde mataki na motema na ngai kasi ya lelo esengo nde ezongi kondima nde mati yes oui mon redempteur est vivant et il se lèvera le dernier azongisi esengo na motema na ngai yesu oyo efase yanga bamovesu beni esengo esilaki emati lisusu nakanisaki oye kosalanga mabe nokosalelinga bolamu efase yanga bamovesu beni kondima nanga emati lisusu nakanisaki ozali elima nzokotambusinga na mai efase yanga bamovesu beni esengo nanga emati